mboka na mboka eza na mibeko na yango e direction générale de migration mosala ezwa ezali ya ko exécuter mibeko ya mboka na oyo etali bato ya kokota na ya kobima e na ka oyo Monsieur Thierry Michel ayaki auti mboka Bruxelles ayaki mokolo ya lomingo le 8 juillet akomi na Kinshasa na aéroport Angili officier immigration aza kocontroler entrée na sortie azwi passeport naye amonika aza na visa te ye azalaki na visa d'établissement ya awa ya mbula mitano visa d'établissement spécial me mibeko na biso elobi moto nyonso aza na visa d'établissement yambo ya abima atika territoire national abima na mboka il faut azwa visa mosusu base balobi visa sortie retour oyo kolingisa yo obima pe ozonga yango ezalaka ya 7 mois sauf mpona bamissionnaire ekoki kozala ya 11 mois me bato nyonso eza 7 mois alors ye lere abimi azwi visa wana te c'est que na mibeko na biso soko obimi ozwi visa sortie retour te tokoboya te obima tokopekisa okobima te me yo moko osi koanile visa na yo ya établissement me ye azongi aza na visa sortie retour te donc asi annule visa mokolo abimaki il est sorti je crois na basanza ya mibale annule visa na ye e po azonga ifaya na visa ofisa immigration atalabi yo oza na visa te okokota te azongisi ye mboka nyonso ezali na mesure ya refoulement eza kutu ya direction générale te eza officier oyo azali na poste oyo oza kokotela soki atali koza koreunir bakondition te azongisi yo me bakomantere oyo nyonso oza kozwa o bazongisi ye mpo na boye o mpo ayaki na eloko boye te biso toyebi yo wana te mpo na biso aza na visa te moto nyonso aza na visa te bazongisaka ye